oyo eza ya bato akisi me aza na bonzambe na kati na ye toyebaki moto akisaki atiki kisi na ye me abandi kobunda na bonzambe na kati. Non mais Moïse ngai nayebi te makambo wana bokotela ngango mpo nini parce que moto yango atiki kisi eza ye moto akobundela bonzambe eza ye ye nde moto fo botuna mpo nga pena leluka boye na kosala commentaire nango ndeni. Le prophète Elias aboyango à catégorie aboyango à 100% bi jamais yende fa bongola edingo ya loba edingo ko bongwana na maboko na ye jamais edingo bongwana te ya boyondi andimi yango te eza viedi eza pe ye pe prophète donc ngai likambo na ye na bango bandakala ba mamuna bango ba ye ba wela kana nini yango siko photo tuna ngai otuna ndeni ngala ba wela kana nini ba mi balé la ranzambe bossé la ranzambe boté ka son évangélisation mais pourquoi ceux ba bengi bino na ba église ba ko yemba botaxaka bango ba primo élevé ba pasteur musoko ata ko benga bino te et que nos frères nanga to yemba to sa ne musala moko frère wana ki nganya akota lola frère na ki nganya akota lola ba jijango bongo te apparence sera toujours trompeuse te kati na yo moko nde so solaka ko ko juger bongo te nazo so Moïse oko lala moto malamu lelo osumuki na 5 € kepe life. On peut me faire tomber, mais jamais me faire stopper. Le problème est que de tomber, de ne pas vouloir s'élever. Bonjour, bonsoir, très cher internaute de Néné TV. Merci d'être à la branchée scotchée devant vos postes récepteurs. Je suis là, votre homme, le serviteur, appelé le bâton de Moïse, Moïse de la presse congolaise, la réserve de la presse congolaise, autrement appelé Papa Nzambala, Motabanda, Histoire Nzambala, presse à Congo, Moto Yambonga. Merci d'avoir nous sur le Nanga. Vous vous abonnez, Makasi, vous vous abonnez à Néné TV. Néné TV, n'est Makambo, Yango et Namakambasika. Vous avez fait votre émission nouvelle canal, émission, oui, mais ma vie, peut-être au Tina en Égypte, Tina en Cana, pes mili kizali pes penato kul mili kina miel kulaka awa nakata kana vraiment très cher internaute merci à l'ingénieur Beka je suis avec l'homme dédié il s'appelle le frère José Ntita ou az invité dans le loto mais comme ça on partage lelo concernant Mambotali Bonzambe et puis Mambotali Mbora na biso balobi le boss Carles Scram Kamalandwa merci beaucoup pour le message na yo na ba na aux frère José na bi ke yo lingami ya Freddy Badi Banga na kati ya États-Unis bientôt na kati ya bakini maintenant ozana fan no mo boye ton kana s'annoncer na annoncer que nazo ma foi je dis directement abenganga na appel asenga utabina pesa ta numéro na yo aso depuis États-Unis s'appelle Freddy Badi Banga aza médecin aux États-Unis esinga lobi asepela na yo nze moment boye mamiko je suis béni voilà abisanga ba linga nze mona makasi asepela makasi inspiration nini et là qui on nze mona pour au sala album o banze bien na kati wana. Mais je suis béni eza d'abord comme kitoko bénédiction te tant je suis béni dalinga juste kana ebisa bato ke Nzambe tango akela biso asi aloba ina biso soyez bénis. Oyebi bato babangaka bakamisa ngai to vivra te selon maloba bato to vivra selon Nzambe. Siko yo ozana mokili oyo muto akela yo azate bato nyonso ozomona wana bakelama na Nzambe. Siko ngai yo kendo bangisa ngai na continent po yo kelanga te o bangisa ngandeni. Donc soki olobi opambolama ngabe na zo soki na pambolama. Ozomona et puis so bilanga na lakela mama be ngana oboya yo ko yebisa ngate na za moti jamais poani po muta kelanga aloba na ngatu ye béni siko na CD wana lakela mabe e baninde ni yo lakela mabe ata prophète a prophétisé pour na ngai que José Nzita tu es maudit na lobane na boyi pour la makomi Nzambe lobi na ngabongo te nete sozo comprendre ya nzembo moko na lingi na excité bana Nzambe na révolté bana Nzambe bazala moke révolté yaya kondimaka biloko nyonso te bayebi chose lakela mama be yo po komi mawa okomobanga ondire mutu moko akukufa lobino soka lobino lakela mama loba na lakela mama malamu oza na capacité ya ko changer makambo wana yo moko voilà eloko nazo sabana Nzambe
olakelama mabe te ata okendaka na CV na mosala bokendaka 10 personnes bazwi 8 personnes babino mibale bozonga to yo moko obima bazwa na mosala te yenge oloba tekisa malédiction eya banzela mosusu nzambe alekisaka biso boke 10 personnes baponi 9 mais 9 wana bakomi bata franc-maçon nzambe lokolo oza na étoile na ye aboyaki okota kuna noki okobeba biso toyebaka bakote wana te toyebaka kaka bazwi nga te seke nalakela mababe non ntango mosusu nzambe alingi yo ana projet moko na yo me aboyi okota okoma occultiste alingi apesa mosala ya malamu mpo évolue malamu siko okoyeba ngo ndenge nini yango moni fo tokonsultaka mingi nzambe kotalaka makambo lokola bato baoloba te talaka ndenge nzambe alingi voilà. Voilà, vous comprenez, c'est un conseil, c'est une toli, un conseil autour de l'ambition surtout. Ils ont vraiment toli, madame, ça la rappelle bien. J'espère que non, il y a Freddy Badibanga, au moins qui pena réponse, il y a question à yo, maman Florence qui ça là, lobby l'américaine, joyeux anniversaire encore parce que moi aussi là, tout ça là moi na yo, malgré aussi la main, joyeux anniversaire na yo, mon DG, frère Joseph Jindita, avant de taper musique chrétienne. Ou taper la musique typique, ou taper la musique profane, ou taper dans le quartier, ou salam en mebele, ou taper dans le master, ou yo boye mana bango dans le quartier, pe lelo yo bazapi bango batika dans la musique profane, yo chanza dans l'autre entre autres Meli alias, il y a Jean Procadero Toubé, Sampaio, Zoé Bella, bienvenue, banani ba Daniel, soliste ya nini ya Zaiko. Donc bango nyonso bayi bamasala nga kwa bautala makambo oyo et bon voilà ba sepela la bango kozala nanu kote kuna mutu mutana ndenge na ye mutu paza na tango nkolo abengaka ye et yango te ngolo bake balongo bamasala nga no bamasala nga batu na ngai to mesana na bango kwa naza so nakutana sampa akutana Procadero Toubé ya Jean so nakutana na Amélie alias de Mingongo so nakutana bango nyonso so nakutana bango ba dotoza famille mais bon asala choix na ye ya kotikala nanu mpuna kala te so nkola ebisi ye ngongongo aye question moza ser na wana olinga mingi ya Marie Misambo ya za kabola te tomona ye pe ayemba asala ba film na bango to lelo pe so yo pe otali ke no ba nego na ngai o baza wana ekoza pe moyen ya kobongola ba mutema obendi bango osali nzembo moko boye to album moko boye osangisi ba frère na ono surtout baza na bonzambe te baza libanda ya bonzambe oyembisa bango bonzambe nde tomona ndeko ya master ya ba Céline Dion ya ba Beyoncé ayembisa bango bonzambe azui bango abendi bango baza mo ba ministère chrétien te mais abendi bango bakoti bayimbi pe gospel parce que un jour pe inspiration on ekoyela yo koza ba camarade on net be Meli alias ozi ba Daniel na kita ozi tout presque ba masa no baza bon moinano o bazo ezana mpanzu wana osangisa bango tout osalelo mo te 5 titres to 2 titres to nzemo moko oyemi na bango tout ensemble mais na ki bonzambe siko te mais ezaka likambo liboso kozwa vision pa nzambe mama nzambe basala yango bongo te na loyenge kaka yo moko bopo ya boyemba yango moni biso ata na makambo nzambe ba featuring ya ba chrétien esalamaka pena mingi te popona sa no featuring il faut nkolo a convaincre nga to yemba na yo so nzambe a convaincre nga te to yemba na yo na oyemba no te na ebite so comprendre okokoza la mwana nzambe pena nzinga kende kwa ndeko na nga baza to yemba na bango kaka boy mais soki nzambe a convaincre nga te na benga to yemba na ni na album na nga na obenga te ya biso nyonso ezalaka par conviction soki nkolo ayebisinga na yoki pena nzambe ayebisinga benga bango boyemba c'est que nzambe aza na projet moko alinga changer mitema na bango na osala ngo pourquoi pas mais na kosala ngo na loyenge nga moko te na zwi guitare boya to yemba ezala pirement bonzoto pe ko produire lo te ta musuta nkolo akobenga wana azali na projet pour ya changement na bango menga to na kobenga bango no sani elo te juste pour na laxaka na ba master na non maman nzambe sala mabonte et tant qu'artiste congolais tant qu'artiste musicien kovanda boye ovandi pena boye na ba réseaux sociaux ba salir comment on est lo yebité et ça la rondeli non mais to mesana bible lobi ba ko sala bino makambo et c'est comment ma déjà ba ko sala bino makambo baninga musuba ko sala ba binemi kaka ba frère ndako na bango tout ça bible c'est le bango ngana banga elote ma mno so bible lo ba pona ngana mona ngo so ekokisami na lo ba gloire à Dieu ko lo ba mabe pona ngai bandi lelo Yesu kutu ye moko
nzete ya kokawuka me baloba na ye mabe babenga ye Belzebul babenga ye moyibi ndoki esala yesu nini akufaki kaka na ekuluzu lelo tosauve asauve mpona ye sikoyo ngai nakelanda biloko wana mpo wani biso ta bafulu nga finga aloba ndongo oloba koyoka pe te mokolo moko te naleki na tv na répondre yo osali sentiment ya koloba na yo ta mosusu oki elengi ya kosala ngo tu le fais moto na réseau sociaux fois José Nzita ndenge aza wana ye kutu balobaka ke no frère José Nzita jour moko atunanga bi yo moto osololaka mingi na fois José Nzita yo moto ozalaka ne tomomona o mingi na fois José Nzita c'est comme si yo yebisa biso na vérité tout le monde a reçu alinga mata na podium na akenda na sima podium aki omela biamba ngai sini bon na tikala omona ngo te je sais pas mais le jour na okuta na ye na otuna no question wana parce que nga nakenda ba concert na mona fois je dis ta otina mutuka kotsa matina podium mamoko na yebi te est-ce que omela ngo tomonaka o te to omela ngo na sima kuna ya basima podium non mais biloko wana eza biloko olanda te na osala nzambe biloko mosusu ata yo mona mpo korépondre yango na mwa kilo parce que mamwa nzambe tosalaka oyo nous devons être juste avec le Seigneur, voilà. Juste avec la parole. Au moins, nous sommes très juste dans Nzambe. Nayebi ke moi mama musia mike ko ya mwa lisumu ko pota bato mais nazo biso nalinga kozala boye na Nzambe nde na ali aho so pela lola o Yesu aye na otikala te vous assure na biso ko mwa Nzambe qu'est-ce qui prouve que non solo la izali yo otikala te po na yebi ke kat na ngai na mi yebi nini onaza nayebi nini onazali nayebi ndenge na osala otambola na Nzambe donc nayebi ndenge na otambola na Nzambe nayebi ndenge nazali na ondima ke lelo soki lolo eyenga na ke po ezaka likambo ya conviction pour Bible ezoloba l'esprit qui est en nous témoigne l'esprit de Dieu plutôt témoigne dans notre esprit que nous sommes enfants de Dieu oyebi soki yo moko ondima te ke okota lola okota te okota pete boso yo mozo ndima no te okota ndeni ngana ndima kena okota ngo yango moni so yeye pe na okende mais so ozo douter est-ce que ngana okota c'est que oza sur na nzambo ndima te de oza sur na ndongo tambola na nzambe te c'est yo mo ndoza boyi pe keno à part yo et que nos frères nanga to yemba to sa ni musala moko frère wana ki nganya akota lola frère na ki nganya akota lola ba jijango bongo te apparence sera toujours trompeuse kati na yo moko nde so solaka oki ko juger bongo te nazo so Moïse oko lala moto malamu lelo osumuki na 5 heures kepe lifel so mona donc pour silika ko sumga oui bien sûr mais bi lezo bisabiso nini tozala ko na crayon na gomme tango komi na crayon soko zigo mosala effacer bate makila Yesu musana ngo yango tango sumuki osengi pardon makila Yesu elongoli yo masumu wana Bible zoba heureux le peuple qui garde les robes blanches. Garder robe blanche ezali osai les sumo sengi pardon. C'est vrai toi na mokili. Oko beta libako mais zala vite na kozonge pa nzambe. Demande pardon. Tango zo garder vu nos saints liboso nzambe ndo omona okende bien. Nde oko beta lisolo bike no sobi lo le ya na okende. Pona yebi na ngali ona sali ya mabete banda tongo. Banda ala muka kiti siko na yebi te na fingi eloko te. Na sumuki te na kanisi nanga mabete je suis devant Dieu clair za bongo ke no langu pe tongo sumuki te oh mo sumuka ndeni bon na ebite so bat basumuka po anine ngala utola la la kina la sambelaki na me sanctifier kina na butula la muki na tongo lisumu ngo uta na la na mwasi batu tena la rapena mwasi nanga mona bala père double ah ngo me zo ki père double na kati émission ah to mo ki père double na kati émission père bible te nazo expliquer nde likambo ndenge ezalaka parce que soko oza muta masumu kati na yo moko ondo banga pe bato masumu mabanga liwa makasi po azoyeba kende ezana na oke wapi so na kufi ngai eya koya eya ata ndenge za so mapate koye koya obanga po bana botika mike pe bana botika mike te bana ngotu mike ba angelu bakena bango botika mike ndeni ba okende ngai te ya bana ngai te ya bana ngama mwanzambe bana nga bazana avant to la fongoli bible na teiba te ya pe bana mélodie du ciel bien sûr nga za berger mélodie comment na te ya bango na te ya ba mission nga calme sauf que banda ko bakendaka na yebite na landaka bango te oya sara lisumu ne après côté ya mananga là c'est Dieu mais nga na yebisaka bango to marcher boye poto banga nzambe apambola biso. Voilà frère José Nzita, voilà comprenez que je salue depuis Angleterre, je salue la première dame d'Angleterre, elle s'appelle Morgane, la belle chérie, la belle fille, merci à toi
pour ce que tu as fait. Merci à vous, Madame Morgane, je vous salue, ainsi que Bafan Tuya, Nene TV, vous s'abonner, ma casse, Nakata, Nene TV, et ça la bien, ma casse, vous s'abonner, et ça bien, ingénieur Bellon, Mokazawan, et puis, moment on appelle Moïse de la presse bientôt là, donc, on appelle Simbo, tout balinga, appelle Moïse de la presse. Faut que je dis, boyembe la ranza mais bosser la ranza mais botir comme son évangélisation. Mais pourquoi ce babengi bino na l'église boya koyemba botaxaka bango ba primo élevé ba pasteur musoko ata obenga binoté. Là na mona muta taxa $1000 te pour kendo yemba. Bazali. Yo kangai. Bon, yo so ozanango otangela bangai te mais otanga mukolo musu na TV. Voilà. Mais na tikala mona mise chrétien mo ta senga pasteur $1000 pour kendo yemba na mona te. Et puis deuxièmement, kopambola nga pona ya koyemba na ebite so basumuka rapport nini parce que ngai na mapapu te so benga net na kende na kitambo izo senga transport il faut sombela un carburant après ko somba carburant so na yembi sincèrement so ko kabaka otalinde na yembi na ndenge na toki na ndenge na pamboli ba na nzambe faut pia nga enveloppe bana bato ba balani na si faut pia ka enveloppe parce que bana wana basala ke pa na biso soki nga benga mona ya koyemba na ko beta ba guitare nga mote na basente na ko rappeler ko mi kabola te na komi na mi multiplier na komi 10 José jamais na zo aka bana bato wana na tambola na bango tant bana bato wana bazo sunga nga na yemba po yo po nzamba zo lokumu po na église tant musu to contribuer pe un plus na église na yo parce que tant to le kana na église wana to me marape na un plus au mon église pe nezala na se boyembi bukei nzambe pe na tindi bato bayi. Ça veut dire que tu contribues à Moussa na bango. Boso ngo reconnaître Moussa ndeko no asali. Il faut mettre dans la télévision, non? Toko yo kana to pesinga $500, ça fait quoi? Ato pesinga $400, ça fait quoi? Est-ce que besoin bino ba 500 ba 400 ba 500 ba 300 ba 200 kutu pe. Moi mso boye na bana bato mpe 200 bongo kutu ko to pe ba ngaka. Imaginez nga atambola la mituka na nga moko. Tiango carburant ya koyemba. Faut zaka muta mabe pour pesa ngambongo te pour na yena mutuka na ngai nena ba mission na memi to yembi to silisi ale yo pasteur pe no tiki ngo tala ngo bon ko la pambola bino sincèrement na mutema no za bien ata yo moko po imagine Bible pe zolo ba qu'il soit maudit c'est lui qui fait travailler son prochain sans lui payer un salaire qu'il soit maudit donc ça veut dire ko linga pete na ye na la kela o mabe parce que tanga na kozonga na ngai yo tikolo la kela mabe pourtant ba mission na nga ba kozonga ba ko mo le lanzala mutasasa musala yo au pombo matin donc eloko nana eza na ngote likamwa mbongo tu pa mbongo te mbongo eza na tina te musala to yo sala kande eza la valeur mais oyo ba pesa biso za juste reconnaissance na yebi ke naza papa ya bana na tangisa bana kana musalo na ba mission baza balia kana musalo usoko pamboli biso potolia mabeni ya mabete donc na yebi te bato bakanisa ngo mabe na yebi te so na mandako na mino pe bokabaka naibite pour mutu akabaka penza hein akotika ndeko na souffrir te bambongo bopesa ba 500 on eza mukie so na peso exemple ba mission profane ka ya biso a Congo oko bengeta ya robeta production moi des états pesa 500 zo ba combien na yebite nde bazwaka mais bazwaka likolo nga ba masana nga ba beta musique a mokili toto tanga bango ako bengo misu bokia ba beta musique boya beti kaka mariage kaka ya mutu to nini ya mutu moko tala mapake 5 000, 6 000, 10 000 kalmata. So yosko no nyongi yokuno weta na église ba pesa. Tuté. Na nyonga raté pour na kenda na église te pour na la. Na kenda pour na contribuer na ministère ya pasteur wa bengingai. Mais bango baza pe na devoir à reconnaître ba grâce na biso. Parce que tant yo benga so senga na musala, o trouver nga utile non. Bongo utile ka pour na yemba. Bongo ya yo to kabola te. Ozomona. So na za utile pour na sungo na musala. Nazala pe utile pour na kabola mbongo na yo quand même. Nazala pe utile au kabola nga ya poche na yo. Nazabite sozo eza mabe. Voilà pour muto. Nga na comprendre yo, na comprendre yo nengolo parce que bato miso église na biso penza. Vous benga pasteur a osala campagne mo mais ko benga be fa papa biso ba église ba tol boye pe na benga fa José Ndita beta. Na église nyonso ya tol ya manzanza na beta tout. Ya likambo lisolo ba pasteur ba kimate so inga na bombeli osando lo beta l'église so ya moni ngai ba benga nga les chouchous des pasteurs ko solo la te papa ata $100 miso ba benga na kende sala loko te ba pesi loko te na beti moni kamuno sala lisolo na ko expliquer onde na tana fonctionnaka papa moni to fonctionnaka boy to fonctionnaka boy bano to yaka na bango bazwaka molo kwa kolia nga na ko expliquer yo
ete sozo comprendre yo pe suko yebi en tout cas bana bat ça musala non faut ça quand même na mutema yango bate poza pasteur nde oza likolo non mutala likolo na biso za Yesu ozomona Yesu soka pambolaka yo soki yo liaka dim soki yo liaka offrande bonga tana zo ko yemba po kabelanga oyo liaka wana mabeni kasi yana zolo bati muto akabaka basenga aite comprendre muto akabaka basenga tete muto akabaka omona pena kaka oyeli boso atali yo bia asimbi apesi. C'est comme si la grande production au Bozako beta na stade de Marty ba 20 mai et si là mais si là pour ba message ba li soutien ko que nous organiser concert na stade de 20 mai tonini wana faut za na mbongo ebele neti ngata na beta ko na za na producteur moko muta organiser ko kombo na ye Pierrot production atiaka mbongo na ye plus de $21,000 pour to zo stade to beta ndule beta makawa. Mais les besoins ça rapé ba revenu. Mais oui, ateka CD. Ezalaka entre au sombi CD. Ozona na secret. Batu ba kota kaibele. La bossa no stratégie ndiye boti ofele mais boyo somba CD na sko elle la droit d'entrée et puis au bénéficier na secret et puis au bénéficier na otali concert ofele. Au meli con secret lisusu ba kabelo su na CD. Soko osombini. Moi je suis l'autre. On sait l'autre. Yo concert au fait. On est la concert en foot té. Au sombi kaka CD. CD on peut y aller. Na kati pe bakabelo sous secret. On sait l'autre. Wana sko yo ne muto perdaki parce que yo juste c'est perdaki c'est vrai mais perte na biso ezalaki na kata stratégie na biso. Ça été olingaki batu baya bakumisa nzambe. Olingaki pété za que non je dis ta beta concert à taxera batu. Oui, normalement, il cause la ndengona parce que tu peux akota ba taxe ba 5,000 ba 3,000 $5 $10 neta to kenda bamboka musu ba futaka bala. Net normalement na hôtel concert Michel Bakin le droit d'entrée c'était $20 na Fleuve Congo Hotel. Droit $20 tout moni ba Christian ba betia na ni fiston mui ba betia na ba show base ba $20 ba Moïse Matuta ba beti ba $20 ba $15 ba $10. La papa, problème na choses anine. Il faut beta na show base au taxaki. Ouais, zaki $10. Problème na choses anine bandeko. Problème chose à un. Bandeko ba otala biso ba yebaka que nous ne fonctionnons que na musala woto salaka. Lelo niveau tozana ngwawa pour te casser des comme problème. Pour la nini piraterie comme makasi. Moto muso ko somba ka CD no moko. Atia na machine na ye. Atia micro na balabala. A oteka ba carte SIM, ba carte mémoire. Yoka discours na ye. Somba carte mémoire kaka. Na ocholo banzembo José Nzita ofele na été so de comprendre alors que asomba nini carte mémoire atie banini banzembo José Nzita ofele yo c'est musana na studio voilà na ko tokani so na tokia wa yo sombele ka carte mémoire machelo banzembo nanga ata 2000 voilà siko imaginer muto amabeni tozana na mboka na biso or makambo sous d'autres siennes na Nigérian kaka bakangio boza na 5 ans de prison. Moni yango moni bato a Nigeria basombaka ba biloko baninga na bango tawa yo somba biloko ba Nigerien bazokoma ba riche voilà lelo so yika to pese exemple toza 100 millions d'habitants na mboka na biso so ka ata congolais moko sombi cede na ngai kaka ata na $1 ka $1 eza ka 2000 francs na 100 millions de congolais na combien na 100 millions de dollars naza millionnaire. Soit ata basombi 100 millions te ata basombi 10 millions pamba oyebi mboka na biso nazo komisa nzambe pona état de droit na yebi ke to sala ba conférence moi mingi na ba ministre ya la culture ya eza moyen ba congolais ba koma na mbongo. C'est une question aussi c'est une question musicien na biso ya Congo ba koma na mbongo po photo tout na bino ya eza na moyen donc so bimisa album moko okovana pena ovandi otongeli yango ndaku okomi pe à l'aise na album moko na mboko yo kaka to ke mbanda te oteki yango na poto te awa kaka donc so to sali kaka loi kaka ministre a proposé loi ba tele biso police ya nini ya surveillance o bazo kota bazala bango en tenue civile ko kanga ka bano bateka biloko wana okangi ordinateur na yo ke nango po azwa ngo fa futa 500 ye mona no bokangi po bima 500 po ayibi mingi. So okangi ezala combien de ordinateur na mboko na kisasa so bakanga ozomona teke na ministère culturel na mbongo makasi yango wana okota babenga biso to pesa bango stratégie et ce que le kwane sili na terrain
bato baoluka basele na biso na ba édition na été ça comprendre et là on a soko esili na terrain moyen somba carte moment to tshelo mbongo ezala souté bo tshelo banzembo za souté parce que tout le monde a besoin José Nzita okendo wapi na édition tant qu'on édition c'est des salini et otekama plus c'est des otekama plus to comme na mbongo mais soki bato wana bazaka na balabala moyen bato ba ko somba basele na son édition ezate ezala technique makasi to vanda to sola ngazo yebisa ministre de la culture des arts papa matière ezali oyebi ata na ministère wana kaka tokobanda na mbongo okangaka bato na balabala ata bachinois kaka ya biso bazalaka awa mingi bakoma olo balingala basala yango osombi nene onatiela onzembo José Nzita mari mitamo atieli yo moto lokola chinois ndenge wana okangi ye na kongo awa azoteka nzembo na nga bongo akofutaka ata $100 yo moko mpe so omoni kokangisa ye yango ozomona lokola loi moko te ezoprotege biso na makambo wana moye tosala yango eza te yo osanfile na sokoda te toza na sokoda mais sokoda osala eloko nini sokoda nde fa asala makambo wana il y a une question créer police il y a une question mpona lelo oyo moto azala ministre ya culture et art azala na domaine nini azala neti moto ya genre nini sincèrement nga na kosepela fo azala artiste po okoko traiter makambo baartiste te soki oza artiste te na domaine na biso oza na makambo ebele artiste yango ozalaka musicien te okozala art plastique okozala nani oyo art dramatique eza ebele baartiste baza artiste eza partout biso nyonso baartiste faut oyeba comment les artistes fonctionnent faut oyeba baartiste baliaka ndenge nini po odéfendre badroit na bango voilà donc na minute oyo ngai na kosepela ministre de la culture et des arts abenga biso tosala ta baréunion baatelier na kati ya kisasa oyo nzambe aotala ngai tobimisa mbongo kaka osentir ke bamisien na kati ya kini tobimi te me tokomolia parce que bachrétien ozomona baeglise balingaa biso mais bato bafavorize bango moyibi bato ya balabala mona un chrétien azokende apesika na telefone nepa motielanga banzembo afole José Nzita akende osuka asele ndeni asoma nzembo moko tunanga combien 100 francs siko osembi di nzembo apesika 1000 francs tiele ti de di nzembo yo imagine nga aza na studio nakangami na studio 1 mois nasombeli bamisela nga bilamba balia bamela makambo nyonso yo teka nzembo bato banyoko ameli makasi ndenge wana à 100 francs oya motala mabe oza vraiment motala mabe mais sokoda eza ekambami na artiste oyo aza artiste ayebani mpe na mboka na biso reconnu ya josa anyokalo problème na biso ezala na bato ya sokoda na biso ifo tosala baatelier moto akozwa décision ya sokoda te sokoda aza ministère te il faut ministre na biso ya culture des arts ye nde azwa badécision yango nde likambo eza te lokola bakoti sika tozela tobongama bapétition tokutana na bango tovanda ensemble sur une même table tosolola soki ka bacréer police wana nazoyebi biso Moïse misie moko te na kongo aolela nzala nabi akolela nzala te mpo baprovince nyonso lwa wana ekotambola siko soki ozomona nzembo na nga na balabala te oyiba ngwapi kasi fo osomba sede te seke sede ekotekama ntina baprovince basede esani tekama mpo police ya surveillance azali ozomona mais soki bosali bongo te moto ayibi asombi sede moko awa na kisasa akende yango na mbandaka adiplie yango na ordinateur na ye atie photo moko ya ngai ya kopie eza ya noir blanc aoleka na bandako moto wana alingaka nga mingi aza besoin koyoka José Nzita osani asomba yo perdre ya ngindi un mois studio qui pas akosoma pe mutuka akosombela pe bane bilamba akosoma pe ndaku na mbongo wana. Voilà, merci beaucoup frère José Nzita. On me signale que nous sommes déjà arrivés à la fin de notre speech d'aujourd'hui. Tout bien dans cette émission Nabiso mot de la fin nayo et puis qu'est-ce que tu peux dire na pe panza mais nous sommes Hollande yo ba remerciement nayo na bato tout balingaka le frère José Nzita on a la maison benga père double bato tout ça tout nango benga père double point mais oui réellement ça père double mais tata on passe à père double et puis on passe à ba collier ba collier ba comme na moi déjà oh non moi maintenant il passe à danger ba oui alors là on a web sa bande ko nzambe apambola bino continuer à kobondela pona biso bande ko musala oyo tozwa iza passe moni biso to boaka bato te to boaka bato te o André Sapato o Jean-Pierre Bikedi o to boaka bango te ezate poto linga bango te te bato nde bayeba te nde to boaka bino te ezate poto linga bino te te to yebi ba Didi Kenwani to yebi ba Eric Mandala to yebi ba Abeda Chou to yebi bino so ba bande ko na biso yo boli ambonga Abeda Chou te nana li ambonga ite
toyebi ba beda chou mais nalia mbongo Eric Mandala docteur des ignorants nalia mbongo Eric Mandala mais toyebi bango nyonso mais problème ya nini ngai na nzembo na oyembela nzambe bande ko fo bazana koyeba fo to fungula bango nde bayeba omona nzembo bayemba ya mokili eza nzembo na ye moko ezo engagé na nzambe te akobwaka na yo bato nyonso alingi esa nzambe lote mais nzembo toyembelaka nzambe ezalaka dédié na lola te so bande ba comprendre nzembo na opesa po na Yesu aza nzambo akela na Bedashu nzambo akela Eric Mandala nzambo akela soki nani José Leteta na yebi bango nyonso mais siko Jeff Jale mais siko na nzembo na zo yembela nzambe Yesu aza malamu nzambe alingi nga mingi José Leteta na lingi nga nkolo kumisama Eric Mandala non atabino moko tant nazo bwaka yo ndenge wana sincèrement gloire des autres sont pas nzambe te bo comment kabola gloire na Yesu oh Dieu dit il ne partage jamais sa gloire avec quelqu'un na minute wana kwa aza tout puissant aolia yo pour mutu no sabeka pembe na nzambe aliaka ye so on azo risquer na comme ça vino mukie na ça solo oka mosali inaneka okufi nzoko ngo sa no 15 okufi po nini po batie opembe na Yesu batu na dagon oyo bakenda kotia na kata temple ninga bambana kana sakata na mutu nzambe alingaka mutu mususu pembe na yete to épargnaka nde bango po bazwa babeba te mais bango bayina biso te baloba te kende boyemba wana bobwaka biso te na kobwaka côté nini deuxièmement bokufa na bino na bwaki o lelo après un mois kufi nzembo tikali mena komba mutu akufa na mokile saka nango eloko te me na mama nzambe lokola nzamba za nzamba bomoi tokoyemba bakufe na nzambe nzambe te nga nazoyemba Yesu ase kwa mbala mona complexe ta na koma kote na yemba Bedashu akufa mwena yemba yo oza te po kufa ke ozo mateke nzembe komi ekomuki komi mabe nzembo ikobeba po bato bamesana koyoka Bedashu place ola mona moyo tia yeza te po akufa ki. Merci beaucoup. Bandeko balimbisa biso pona wana bosunga biso to bandeko na bino sifo kabela kabela no ngai na osambela nzambe oya yo na okumisilo nzambe me ko bwaka yo nde te so i condition za po pesa ngana bwaka yo mais profitez boire bonne émission tena émission to tanga na biso ba kombola bango sa eloko te merci pa ya Eric Mandala wana azande ko na ngai na moni JP Mandala grand frère na ye na Kledim na PCP papa Israël na Kledim Mbote mama Israël Kledim Mobimba ya bino angwana na pamboli ya Bedashu babwa aye mingi ngape na bwaki na ngayo isala ngolo rotene tia wa uzana problème na ngate poza ngonzemba nzambe te ya ndenga na bwaki yo donc na bwaki ba didi kinwa ni bino nyoso bonga babwa ka bino bozwa Jeff Jadi l'indétable teta bozwa donc wana to bwaki bino awa na oloba nanga mais na nzembo nzambe te wana soko meki kola oliayo. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Là, c'était le frère José Nzita, père doublé. Voilà, Abwa Kibino Satou, Eric Mandala, les docteurs des ignorants, Beda Chouchou, Ababa, Patron Bogos, Abwa Kibino Tout. J'ai sali plus de 143 code mondial. Yaouli Moucheni, code mondial. Yaouli Moucheni, merci à toi. Yaouli Moucheni. Nazala numéro na WhatsApp to sola. Yaouli Moucheni na ebi. Yaouli Moucheni, code Mboka, plus de 143. Voilà, et puis le patron, je salue encore, je salue depuis Angleterre, elle s'appelle Morgane, la plus belle, la première dame d'Angleterre. Morgane, je vous salue, maman sociale, maman solara bien, ma beaucoup pété. Bon, une fois je dis dans l'élite, maman Morgane, yo lingara boeli, yo peno lingara fois je dis tamakasi, soki peno bengi. Tout cela, la fois je dis que tu as tiqué mon enveloppe et ça la bien makasi. Nous sommes besoin de soutenir Moïse de la presse, tout ça on a vraiment pour nous surtout. Vous s'abonner, vous continuez à s'abonner trop dans Nene TV, vous s'abonner massivement dans Nene TV donc vous s'abonner et ça la biso bien. Quand on s'abonner, on peut ça peut biso chance aux ala le bosso trop. Quant à moi je vous dis ciao là-haut.